Maman n'a d'autres entre guillemets parce que il n'y a que l'avenir qui va déterminer. Ba beninga de part et d'autre, y compris les Kinanga Karine Mokonzi à Beninga. Alobi alingi à répondre parce qu'il y a ça la mission na maman Mayamba na mwasi à Trésor Mputu na Trésor Mputu. Na lobi d'accord. Mais il faut total la qualité siko ya Karine. Karine a collé en tant que journaliste à ça la mission comme témoin. Ba comme ka témoin soti ba o ba kolo likambo basi ba kufi. Soit c'est Bazali, mais Bazali ko témoigner bango moko yo yeko compléter. C'est la difficulté. Peut-être qu'il y a un qu'est-ce que je peux faire dans les Kinanga Karine Mokonzi, comme elle veut que je puisse le recevoir. Mais banquette c'est Zali Kokende, na yambi ba coup de fil, na ba oyo bazaka na Trésor Mputu, na ba oyo ya famille na ye ba mususu ba kolo, na lobi na bango, na bino ebele boko benga. Trésor Mputu azana bomoy. Mama Mayamba azana bomoy. Mwasi ya Trésor Mputu wana kututocha ye mupanzi. Mama Mayamba azawana. C'est elle qui est capable de donner sa version des faits. Bato batanga maki bazali capable. Cette maman a parlé ya mwana na ye abungisa Angola. De l'autre côté balobite Mputu azakalipasa toyeko vérifier balobi ezalo puta Mputu azakalipasa te. Pourquoi vous voulez tout de suite kokota na makambo? Po maman ba akobenga kaye lipasa ya Mputu aza maman mukolo par rapport à Mputu. On ne doit pas chercher à corriger les erreurs avec d'autres erreurs, s'il y en a eu. Cette maman-là, n'a évité ce qui a fait Zongi Bandundu, mais tous un numéro de contact naïe. Maman Mayamba est vivante. Moutoye Baka, moi, nana tata ya mwana, ezalaka maman. Il ne faut pas beaucoup d'ananenga mouké. Namoni bato bakeli bakeli ko sala na bana quartier est-ce que bazalaka mukolo pour toi botamaka? Il n'y a que le membre de la famille de Mputu na Trésor Mputu. Ce n'est pas que tokola na ye na quartier moko bokola na ye na quartier moko. Est-ce que yebi ba secret yanda? Je ne donne pas la conclusion ici, mais je dis tout simplement que il y a les personnes compétentes au bakoti ko pesa éclaircissement parce que Likamwezawan. Bamisusu pe bazanzinga na Trésor. Bazali ko batama. Mais balobi quand même bilembo moko bango bamona kangana na vanda na Trésor boite. Maman wana kaka mukolo na moni yo. On ne doit pas chercher de corriger ba erreur. Biso presto sala kayango. Yangona lobaki na bino on va monter une structure de journalistes, association de journalistes qui lutte contre les mensonges. Baoba Bundaka contre le Kutana Intox. Et je le ferai. On va y arriver.